Lelo, nazo beta tour na IDPS avant arriver na Congo. Naketa no bandeko nanga ya parti au pouvoir. Nde ba osepela na bokonzi na bango. Bon. Na benga nani. Nazana na confiance ya Mama Mwanza. Mama Mwanza. Mama Mwanze. Ah, yewa na ye. Mama Mwanza, oyebi ngai bien. Elongi oyo tala. Oh, Mama Mwanza. Menga na ebio bien. Est-ce que longino benda na IDPS bakobunga ngo? Mama Mwanza na monyo za ya kutomboka mama. Likambo za nini yebisanga mwana noka lenga mchafu. Toza wapi? Batu bazolamba nyama ya pasi. Bazolamba po balia kabuya kamanta sopi. Ah, mère, na monyo tomboki makasi. Donc nyama ya pasi wane za gini ngulu, soso, ntaba, tongombe. Po bazana droit ya kosopa nyama ya pasi boite, encore parti au pouvoir. Donc ça veut dire que nyama mwa za benda spécial. Mais kabuya zana droit kosopa nyama te. Oh, yebisanga na mama ezali nyama nini? Nzungu ya nyama ya mbwa. Nzungu ya nyama ya mbwa. Pona mbwa nde bukalenga. Bokonzeza na kati ya musunya mbwa. Ah, Mama Mwanza. Ngana yebagite bokonzeza na kati ya musunya mbwa. Ngana kaisa nde bozu pouvoir si bokomolia bangombe. Bozaka na mbwa. Oh, na regretté. Bon, tout na non fils mukoko. Tamsu yani ngaka atika kolia mbwa ape bosu bokonzi. Fils mukoko yao yebisa biso nanu. Biso totika na ba maleu. Biso totika na ba maleu. Oh. Fils mukoko, makamuni ozo yebisa ngai. Bino boza na pouvoir. Ti lelo botika na malewa. Mama Mwanza aloba. Bozolia mbwa. Yoko toka malewa me bokonza ngosko na ngozo profiter nango yebisanga nanu Komba na biso ezalaki ke Congolais nyonso aza na droit ya kolia omelette. Komba na biso yango wana. Ah, fils mukoko na comprendre kanda nao parti au pouvoir na bitumba nyonso bobundi ti lelo nanu bobanzolia omelette te. C'est que naya na ngambango te ya. No lia sote. Yebisanga siko fils mukoko susino za nini? Mama Mwanza lela basopi nzunga mbwa. Yo susino za kolia ta omelette. Mais bozana bokonzi. Bozoko kolia ka omelette te ti lelo. Mais yebisanga na yoko susino za nini? Toya ko créer classe à bourgeois te. Il y a même les membres des familles, il y a président. Bazo vanda sous la Kinshasa te. Oh, fils mukoko. Membre ya famille ya président ba vanda na Kinshasa te. Ba te vanda yebisanga siko. Oh. Bakoma ga Katanga. Kop ni ba okesa na Katanga kuna. Ya ba mine. Tozo kango, toza banki te. Poto bomba maka. Na comprendre kanda na c'est normal. Oza banki te po bomba makambo. Wana kuteza inde copy ya bino bato IDPS ya koteka uranium na diamant. Na comprendre okas. Mais tozongela na Mama Mwanza. Mama Mwanza. Basopaki nini po na ebite ponga na ebite parti au pouvoir bakolamba misuni mususu. Donc à part musuni asopaki ezaki su nini na kati na ebanamu. Bolamba nini en gros ezalaki ka musuni moko to misuni ebele na yeba pardon mama oh esalinga mwa trouble na cerveau Kana kati ya musunya mbwa asopi. Ngai na tambola na wori ya 3 fois 4 fois 5 fois. Bwa kumona na ne. Kebe umonanga na nani meme Mwanza. Ubulanga ta Mercedes atatu ebulo unkeba. Umonanga na nani. Bwachi. Mama Mwanza na comprendre kanda na yo pardon lege la binto bi mamu lege la mujini musuni nyambwa chibela bella lege la binto bi lege la mamu
Boachini. Malo ajimuji fwe mutente makambo ebele chitumani jingale bimpato. Ukeba mushindi webe once. Meme mwanza Marguerite. Ojo mukulambile bicha memeo. Ndi mwima napo. Ndi nkeba bwani tumwana na neba malo ajimuji fwe mutente. Ngamulo kupermanence tuba kachojo bukalenga ni lelo njifenyi tulala mubalabala tudiba kwata mundu mwa IDPS bikola ndi mudisanga ja Gerberas mwa muvufuchila mulimete meme mwanzi ndi njirije disanga ja Gerberas mulimete luka moyen muntu katusomba mubiro mfunga tutuni bantu baje bamwambila malu mamu nyosoka pona Musunyambwa pardon mamu lekela namoni Musunyambwa esali opasi makasi kabuya pwani osopi Musunyamamu mama soli ngasuko tika te muntu dini bantu baje bamwambila malu kinga nuwe musomba mubiro bantu bakunyunguluka to luka moyen base nde makambo base nde makambo bantu bakufya batumbi bango batiki basina bana bazolamba biloko balia kabuya kamanti alongoli kazaka mokonzi azolongola kazaka apunza na bakombata na suki wana makambo soki omoni yango na TV luka moyen to mona na uti. Merci mama Mwanza osuki wana na sepeli ngana kanisa ko tika te yango moina koma ko se tourmenter na tinda zoro bilali ngeta ke lukelo suswata mbwa mususu. Mais combattant yo tombogini yo versus le problème ya Musunyatibe la belato yo likamuneza mususu yebisa biso to yeba nani tant bakomi kuna babuki basumbi na nzungu ya biloko ya kolia o balambaki ao bapesaki bagarde balia bakei kuna basumbi IDPS pe makambo leke bele nana wa sumbi suna biloko papa na ondimote il faut na zo témoin mususu na zo combattant mususu ayebisanga na makambo leka yota mususu kosa papa yebisanga likambo za nini subi salongola bilamba asumbi na nzungu ya biloko kolia. Oui, d'abord même ko subela soko ke ko tala cuisine ezali wana ba ke ba subeli mais bozo sala boye pona nini o bokomona menga nazo comprendre te wana banani yango basali bongo et puis basali yango na lupangu nini pona yeba quand même pour moment Mwanza lobi basopi biloko kolia ba IDPS makambo pe lekibino trop bozana bokonzi mais nazo comprendre bino te kaka bino ko lila mais pourtant bokonzi weza pa bino c'est que non elle a répété koto tolia omelette et comment passer pendant bokonzi pesa kaka kolia mbwa le kambo bwena lopango ya président atandenge mubuto azalaki totikali komona eloko wete biloko ya kolia obiso tolambaki ekipe oyo ezalaki lobi bamemeli bagarde kuna basumbeli biloko wana basubeli yango eske basani wana tokosalela yango leso maman donc yoza sir vraiment que eza susu bata Jacques-Marc Kabundi kam tatindi batu baya basumbela Damas yemoko abwati biloko ya Tibela bela ya mama Mwanza atindi susu bato basumbela biloko est-ce que yo vraiment oza sûr que bato ba yego sumbela biloko wana Jean-Marc Kabundu mtatinda bango tozala sûr te ndenge nini papa ye muto mobiliser bato ne wana po baya ko saboter awa eza bato makambo ezoleka na IDPS esalinga souci mais nga nazo comprendre te mais pourtant tozana bokonzi côté office mukoko alela azolia omelette te côté mama Mwanza balamba Tibela bela basopi Tibela bela nae côté balambi Jean-Marc Kabunda tindi susu batu nae baya kosumbela pemza nzungu pe basubeli. Bon, combattant, yo problème mezani, yebsanga na yeba. Est-ce que l'UDPS est au pouvoir? Ou bien l'UDPS a le pouvoir?
Oh. Est-ce que question n'a pas tout na yo, to yom tout na. Mais normalement, tout le monde a dit baloba qui bosse beaucoup. Ce que yo comme tout na sous question, est-ce que l'IDPS est au pouvoir, to a le pouvoir? Tolingi toye bake IDPS les lots ezali na je crois 38 ans 39 ans. Tenez bon, IDPS vaincra. Moi na ya IDPS président Antoine Tshisekedi Tshilombo a eu pouvoir. Est-ce que bana ya IDPS baza komi sentir que baza eu pouvoir? Papa, na ebite, yom to web sangad. Yo to zangi na poto okima, ok, Congo mbango, oh, baluba bazu pouvoir, ok. Siko yo komo yoko tunanga, ngai na ye na bensi ne boyo ebisa biso. Ponga na zoli na ya. Na ye basogi, tozana pouvoir, tozana mote. Yo komo tunanga su. Na ok na nga. Oh. Tozali na mwana ya IDPS na mutu ya mboka. Félicitations, bravo. Mais bozana mwana IDPS na mutu ya mboka. Mais problème memelio awa ezali kamnini. Normalement bokondeza ya bino. Kongweza ya bino. Qu'est-ce qui se passe? Yebsangana. Est-ce que réellement c'est l'IDPS qui a le pouvoir? Sénat eza na maboko ya IDPS te. Primature eza na maboko ya IDPS te. Parlement eza na maboko ya IDPS te. Et bon tolo ngo bozo betela biso tozala bokondi Fachi Balwani, Fachi Beton, siko nazo comprendre. Siko bozane continuez papa. Soki tokei na kati ya présidence kuna bana IDPS bazalité. Papa makamni ozo sangai bokondeza ya IDPS na kati ya présidence bana IDPS bazala tendeni. Oh, et vous bokondeza ya banani. Yo pe lukuta yebsanga en vérité, yebsanga bina, yebsanga en vérité. Il y a même ba autorité ya IDPS bazali na difficulté pour na comme chef de l'État. Les autorités de l'IDPS. Bande konangai yangwana komitu na lobeske parce que tango biso tolobaki tokozwa pouvoir IDPS tango tobanda tokozwa pouvoir, on devrait commencer déjà à régner, au sentir que l'IDPS a un pouvoir. Je parle de l'IDPS, je ne parle pas des individus. Papa yo na comprendre de boza na pouvoir. Comment ça se fait que bozo pouvoir bozo régner te ngana ina passé na mutu mususu mais yo zo lianga ta ebele décortiquer en vite fait pour ngana yeba. Normalement boza na pouvoir mais ozoloba boza na pouvoir te oza lokuta
comment ça se fait que aux gens ont pouvoir mais besoin régner mais banani oyo baza privilégié na pouvoir oyo eza ba oyo bakoti sika mutu po bazwa yo na valeur na minute na pouvoir oyo toza nango oyo il faut tout d'abord ozalaka ennemi ya IDPS. Soki ozalaka ennemi ya IDPS ozalaki kofinga. Donc ngai pe nazalaka moi ennemi. Donc ça veut dire que bakozo mape na IDPS. Ponga koko na ngai Carlos asale IDPS. Mais lelo na komona babilongi mususu yeko tu banda mobutu. Ya omona zaika mo wakanda. Donc ça veut dire que ngabe bakozo anga na IDPS. IDPS ozalaki kofinga. Etienne Tshisekedi wa Mulumba lelo lobi ke non na minute oyo nga na koyi mutu a bien bako yamba yo na maboko mibale. Donc vu yeb ça en vérité donc ezala ve bouquet choix ya mouve ba yamba Zoro Bilel ba yamba donc commandant esope ba yamba siko na IDPS. Ah zana na benga Zoro Bilel na benga commandant eso na benga bouquet choix yambo donc kuna ba ozo ba tutu ba ndo finga IDPS. Donc bon peut ba OK ba zo ba moi. OK, merci l'information. Tozana ba journaliste mususu na mboko oyo bazala kile musu bazolo ba makambo contre Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Bazala kile musu kolo ba makambo ya mabe ya IDPS. Bazala kile musu kolo ba makambo ya président Félix. Mais lelo yo batomboli bango. Lelo bazala kotombwama. Bazali na ba accès kokota na ba na présidence ba kokota babimi bakoti babimi. Oh, tika boyko. Na ba banda finga Etienne Tshisekedi. Ba kokota na présidence aller retour ndenge balingi. Ah. Non, on est faut changer boule. Na oya suna lo yengeta. Pour ça ba ennemi, ba komi ba ami. C'est que ça grave. Continuez aussi ça. Toute vérité n'est pas bonne à dire, mais il faut que la vérité soit dite. Bah ouais, bah sacrifier pour na pouvoir, bah ça dit abandonner. Moi je ne croyais pas que na comment les sous bah parlementaire debout, je ne croyais pas. Na kanisa ki bakamba ba ya ba parlementaire debout il y a que ici là. Ngana yebaka les sous que na comment ba parlementaire debout te. Et pourtant ba parlementaire debout ana batanga ba classe. Soko moni ba tuloko ba pasteur. Soko Pasteur Gili, yo pe yaka na koloba. Nazo comprendre te wakancha atombo ki makasi awa. Azoloba ke qui parlementaire debout il fallait si là botani ba classe mais bozu bo condume bozaka na elogote. Yako place ta mo. Est-ce que ça benda solo? Tu peux t'imaginer Moutouko, la secrétaire générale à IDPS, Augustin Kabouya Chilumba, le tout premier secrétaire général à IDPS au pouvoir. À côté d'un chef de l'État, c'est tout un problème. Soit-disant secrétaire, n'a habité sur le secrétaire, sur le chef de l'État, Azotonga même na secrétaire général à parti. Bango pelo comment ba ka kosala te kande ba kotia ba photo na ba photo azokotonga. C'est déjà évité. Makambo na lo ba même secrétaire général à parti na ngazokamo. Oh, Pasteur Gili, tika makambo. Premier secrétaire général y a parti. Akutana président Félix Moïsati. Et bon, il regarde les gars, il ah, bah, Rigo King Kara. Oh, ah, Ozoya, commissaire, gouvernement. Bah, secrétaire, quand il y a parti, bah, on contacte. Et bon, eh, bah. Même le président Kabunda Hollanda Siko, mais respect mon président. À Kotatin, même le siège à Kotatin, tout Nanga Siko Bakotsanan. Quelqu'un de PPRD renommé Guy Luando. Mikolo a commis enfant chéri dans la présidence.
C'est grave. Il semblait na lobby tie sika mokonzi azotanga discours Guy Luando Azawana. Enfant chéri à Maman Olive. Enfant chéri à Joseph Kabila. C'est grave. Pénéa chef de l'État. Et ce qui est encore bizarre, même les photographes, il y a eu des pestes. Bazo sala basali bouye na présidence babwa qui nassé. Priorité ça, ba photographe INC. C'est pour boter kaka communication parce que justement, bozora communication bo pesi voisin yango le bomi konyo quoi. Même le vieux photographe à Papa Etienne. Oui. Mal vu lelo. Photographe à Papa Etienne mal vu lelo. Wana banani ba sala makambo wana ba rapprocher ya chef de l'État. Un certain Moutoumoko Azalaka on a protocole depuis Kabila. Le loyer moutaye ko lakisa même na protocole tata wana ya chef de l'État. Yem taye ko lakisa ba mondenge ba koti sakabato atika moyena quelque chose. Pasteur Geli. Non comprendre te. Sko ngai na lobi na nga polémique te. Sko to pe sa Martin Fayulu raison. To na pe sa tort. Non lo balanga te pardon. Loba pasteur loba. Yango moni banda docteur Busembo oya mama Sandra banda mokonza mboka bayina yam akota te po azotika mbongo te azokini me ba yamba yete bako yamba yete ça ça occupé siko ko pezo sala mawana un certain Freddy azalaka depuis Kabila donc batu sokoti fo malari koti mwambongo parce que makamba kopo ici était na présidence et yekutu makasi makamba kanyaka oyo to yebi ke ici la nzoka ici intoxiqué peut même na muto ya ye na pouvoir à fachi siko yotala mutaza rapprocha chef de l'État protocole mokonza mboka atindaka bato epa na ye pokota même ngai moko batindaka ngai epa na ye po nakota ngakutu nakota po elongete kama lelo depale na poto dépalé. Car protocole rapproché on a rapproché dépalé. Pasteur Gili, non seulement yango mythe même bande ko musu ya basi bazawana na présidence ba fa quoi mibi Pasteur Gili mibi ba fa quoi mibi la présidence kotia maboko ti na ba valise à mer na ba bagage à mer. Oh mais Pasteur Gili mais c'est grave. Oui mamozo le bezo comme ça c'est grave mibi de comité na bazawana la présidence bande ko basi mibi nzambe na seki ba millions de dollars oyo bando bunga na ngo kaka. Pasteur Gili mambozo lukonga na zoe bata. Bazo yibati na basaka mer. Pasteur Gili nga lembi na nga. Na lembi na loba soute. C'est bon. Loba. Bande kwa basi miyibi. Nzambe na seki ba millions de dollars oyo bando bunga na ngo kaka. Poso ki déjà tina sommet kuna. Pasteur Gili. Mutasa wana zo baluka de immeuble zo tongama na kitambo. De immeuble zo tongama na kitambo. Bazotika epeka kabo des immeubles ba yebi mais ba suko la présidence mon colonie Pasteur Gili te kala mingi te Pasteur Gili yo na yo comprendre yo ka eza ngo jalousie pota musu ba cheo poste te na kata présidence so lingo zo musala na kata présidence fo yebisa président Fachi mone kata musu yo olongo tika non parlementaire debout et puis en fait tel résultat ya saut des moutons lelo et tonga makasi et ton ami misale sili ata veka zo mbongo mais misale sili tala lelo ma etonda asute nzele babusho sila voilà Pasteur Gili tika keto soutenir parti na yo olobaki o soutenir IDP tiliwa okomo changer maloba tala résultat yango misale salami bien nzela busho zate ma etonda asute RDC Fachi Beto. Vous savez ça au salon Bogo. Pardon. Zamba Sunga. Madame Naomona. RDC Loura Makasi. Tande tomati la pousse. Poto katsa mupanzi muso alimité. C'est pas vrai. Ah, c'est pas vrai quoi. Quel niveau. Donc là la pousse aux zomono yo da filmer. Bon, on appelle la mona suki na ngana ape Kabila kei na e. Donc IDPS bozaka na courage bolinga Kabila kenda kei.
Kabila Zonga. Kabila Zonga. Kabila Zonga. Kabila Zonga par rapport à Tshisekedi. Pousse pas le couple. Malamu. Kabila sa nini? Azonga. Ba we wa bino ka mutu bolunge Kabila ken. Asko ka kei Dubai. Azonga susu.